Mikolo, solingi o s'abonner au betika point. Kilongo TV.
Zamera, yo, yo, Zamera, yo, yo.
Mikolo, solingi o s'abonner au Betika point. Kilongo TV. Kilongo TV.
otikala na kote ya katosanga na eponi nango pe eklesia te bana notre père bana CFC bana CODEF bana nzambe nyonso na yeli bino sango ya sika sango malamu kolo Yesu Masia Nazareth nzamba solo pe ya bomoi azana bomoi ne ko annoncer bino à cause de la foi 8e édition tokozala awa na terrain ya Bouddha et longo na l'évangéliste international le porteur du Christ l'homme des chiffres Muto Asimbi Koda Kondima le pasteur Jean-Paul Mayata l'homme de la foi. Ndenge prévu le 1er pe le 2 juillet na Sainte-Thérèse et ezali susu kuna te et komi awa na terrain oya Bouddha awa na Bouddha première entrée na njilo kotika opusani muke omona na gauche wana terrain Bouddha bisika à cause de la feu kozala tunanga jour nini du 15 au 16 juillet 2023 8e édition à cause de la foi avec le porteur du Christ, le pasteur Jean-Paul Mayata, l'homme de la foi. Awa, ekobongwana maternité pour na bato bazoluka mabota, ekobongwana ambassade pour na bato bazoluka visa, ekobongwana solution pour na bato bana ba problème. Yaka boya na bengi binoto ya ebele awa terrain oyo ya Bouddha, toko bondele longo na mumbu na kolo pe toko mona loboko na nzambe. Le 15 et le 16 juillet, à partir de 14h, nous avons avant, nous avons déjà pris la place dans le Bouddha. C'est là le première entrée à Yanjili, au Tunika terrain à Bouddha. C'est pour l'opportunité d'avancer à gauche, au monde terrain Oyo. Et si à cause de la foi, vous avez la 8e édition. Le 15 et le 16 juillet, à partir de 14h, il y a qu'avant. To saisir opportunité oyo to kanga nzambe na temps pe na circonstance nzamba mayata akosaka te alobaka ya solo le 15 pe le 16 ngana zanga na kozanga te yaka to bondele elongo Jésus de Nazareth ya koko kisama loba mosali na ye à cause de la foi monolo monene sangisaka bato akondima miso primordiale bato babongola nde mitema rendez-vous monene ya kambala moko na mbula oya tosanga na poto tombola nkolo Yesu mangomba nyonso mikolo nyonso tosanga na lokola mulu moko Sapa pona simba kibilaka